Naomi Tirbo abeli te. Faut bandeko baretenir eloko wana, atikali kobela te, ni malaise moko quelconque. Ayebisaki bandeko en avant que non, problème boyeboye na nde koyoka boye mabe. Non, ayebisi bandeko eloko moko te, sauf que Naomi Tirbo akendaki fête le samedi. Le samedi akendaki fête wana na baninga na ye. Baninga na ye wana, ti sikoyo famille, même famille eyelinga kodétailler te so ezalaki baninga ya mosala to mpe baninga ya quartier to mpe baninga kaka baconnaissance na ye. Ti sikoyo bazodétailler mpena bandeko wana te. Baempoisonné nyonso wana eza kaka nini? Motema mabe kaka. Oyo aza na nini? Restaurant balambaka madesu, balambaka soso. Siko yo empoisonné motu mpo moto alambaka kaka soso. Excusez, imaginez genre ya motema mabe congolais akomi nango. E tozoyeba te wapi nde tokofanda, nani nde tokoseka na ye, nani nde tokolia na ye. Donc ezosala vraiment mpasi mingi. Un réel plaisir d'être là pour vous présenter cette grande émission. Merci à toutes les personnes qui sont en train de nous suivre en ces moments. En tout cas, merci à celui qu'on appelle les boss Jires Mboni depuis États d'Amérique. En tout cas, soboyo comment va les bassons wa mituka bani doit comprendre biso toza vraiment la victoire, hein. Likolo ya immeuble, donc dans makelele na nyonso omona ezo ramasser, ezo kota, bomeka un peu ko supporter biso. Babi, un grand merci à Romeo Moutian qui est derrière la caméra. Babi, de big salutations à Naomi Mwebwa Kanda, la surnaturelle. Babi, moi ça goût, donc depuis France. En tout cas, merci à toi pour Babi qui nous soutenir vraiment de loin. Na mona ndenge otala ba émission, ndenge osalela nga ba partage, esanga vraiment bien mingi koleka. Mais je suis pas seule, je suis avec mon invité. Tozongi na ye lisusu, dayebi si message déjà komona ye toujours nanga na kombo ya Kevin Mohamed. Donc il est mon confrère, il est aussi chroniqueur. Avec lui, on va faire une analyse, tokolobela sur matanga oyo ya ndeko na biso auti kotika biso. Ça fait déjà 2 jours, je crois, auti kotika biso na kombo ya Nadine Turbo. Tokoyeba mpe kopesa bino mpe banews sur makambo ndenge ozolekela. Romeo Motiani, okoki kofongola caméra que je puisse prendre mon invité Kevin. Kevin, boni? Bonjour Bertela Tumba, bonjour na baboni nyonso balanda biso, bonjour na bafidèle internaute oyo balandaka Congo Source Télévision, parce que eza chaîne ya monene. Oyebi kobanda chaîne na zéro abonné ti okóma nango baétape oyo, c'est mpena ozwaki temps ya koinvestir na projet na yo. Donc déjà il faut naloba merci na yo moko particulièrement et merci na boss na biso Jires Mboni. Bonjour mpe na madame na ye, merke kombo ekimaka nga plus. Karine Kololo Mboni, mère double. Mboni, mère double. Donc babi salutation na bino. E toza wana nte mpona kosala toujours mosala. Oyebi lelo ezosala mpasi mingi komona ndenge bandeko bazokufa. E biso oyo toza en vie, il faut tokumisaka Nzambe, parce que kolala kolamuka eza petite te. Bartela, omoni ti tofandi ngana na kiti oyo, eza mpo Nzambe asala ye biso ngolu. Ezalaka nango obligation te toyebisi Nzambe ke non, labisa biso su journée ya lobi. Non, eza ke mpo ye moko na mawa na yebi ke non, il faut Kevin wana balamuka, il faut Bertela wana alamuka, nde tolamuki awa. Donc déjà bainternet oyo balingaka biso bazalaka mingi satisfait komona biso. Biso mpe tozalaka satisfait ntango tomona bango mpe batia bacommentaire. Ça prouve à suffisance que biso toza en vie et bango mpe baza en vie. Donc c'est un peu na manière wana nde tofonctionner. Donc voilà. Ok, c'est un peu de cette manière que nous sommes en train de fonctionner. Kevin, touta kobungisa Angelica, pas même ata 3 mois. Toye ko perdre lisusu moko ya ndeko na biso, journaliste, journaliste munene na kombo ya Nadine Turbo. Tango oyokaki nanu message anesaki yo ndeni? Bon, déjà de mon côté, ça m'a fait tellement mal parce que plus tobandaki komona yango na côté ya bandeko mosusu, tobandaki kosangana komona ke baartiste comédien baokufa, et on se disait peut-être mosusu ke non, liwa eyebi mingi bango, il se référait plus na bango, ezwi mingi identité ya bacomédien. Mais au fil du temps, tokomo comprendre que non, tout homme est mortel. Donc même biso bajournaliste tokokufa mpe. Et so topesa exemple moko typique, omonaki Angelica oyo totika biso récemment, et lelo su boye tokufa lisusu Nadine Tirbo. Eza mpasi mpo na biso parce que moko ya corporation na biso akei. Et nga déjà de mon côté, je me disais que c'est aza moko ya baene oyo toza te ya kotala, surtout plus azwi te ya kofonctionner plus na batélévision locale nde biso totalaka baantenne a. Bandeko bana bazwaka te ya kotala baantenne a nzela bacanal Plus, batalaka ba RTNC na banzela ya Canal Plus. Et ye sikoyo azwi te ya kofonctionner plus na bachaîne locale, malgré na basukasuka awa azwaki te ya kose baser plus mampo ya bainternet, parce que afongolaki mpe chaîne YouTube na ye moko. Oyo ezaki pour un début, abandaki kosala baémission wana, et pourquoi pas koleka na bachaîne ya bandeko mosusu mpona kosala baanalyse. Mais déjà oyo eza référence na ye, ezaki non, abandaki kosala baémission na ndenge ya batélévision. Donc esalaki nga mpasi makasi e nafandaki mpenza na yabi, ah, oyo mpe ekomeli biso, bien que circonstance yango ndenge ekomeli, toyebi ndenge ekomeli, mais est ce que biso mpe faut tobanda kokende sikoyo lokola lolenge oyo? Donc je me disais na yabi que non, il faut tozwa sikoyo, tosala prise de conscience, toyeba ndenge ya kotambola na moki, parce que oyo ekomi lelo, bien que ndeko akei, bien que tozolela, mais faut toyeba ke biso mpe tokokendaka. Donc lokola ye akei déjà, seke biso mpe toyeba ndenge tokotambola, epo lobi ntango mosusu tozala baregret te mpona bandeko mosusu ke non, tala azalaka na nga mabe, tala afingaka nga, tala asalaka boye, tala asalaka boye. Et déjà moi je dis merci, parce que lelo Nadine Tirbo akei, mais batémoignage ya malamu mingi. Nga azalaki lobi na Lemba, omona ke non, partout ozokende, nakiti na Régie des Eaux wana, otuni bandeko, naluka mpe journaliste akufi, balakisa wana place wana, ah, ser wana, mawa mingi. Donc mutu tu aza na baregret, parce que azalaki mutu oyo ezaki non, tala kaka mwana mwasi. Imagine mwana mwasi, il fallait batia na ndenge batiaka mwasi, ta mosusu batie ta mosusu play wife, mais bawatia mpena play boy na ndenge mpenake mwasi asololaka mibali cool na bato tout. Donc déjà c'est un regret, parce que tobungisi moko ya ba, naloba moko ya babaoba, parce que abanda mosala yango kala. Engana ota mosusu tobanda tosimbaka na micro te. Donc biso tozalaki bana mike. E lelo, bien ke akei, donc à fleur d'âge akei mpena, eza mpena mokolo makasi te, mais quand même na ndenge ya bamosala, faut tolobaki no aza koko na mosala oyo. Donc voilà un peu na sens wana. Ok, Kevin, tomoni vraiment lobi na kati na mpasi, vraiment na kati ya motema. Mais Kevin, tozoyoka ba banungunungu ke Nadine akufi na poison, mais côté mosusu mpe toyambaki Pirogi na émission bapo bango nde bakendaki kotika ye na morgue, abi ke non, Nadine asalaki crise et puis abetaki AVC so mpe ya gauche droite na bosani. Mais meke un peu koéclaircir biso vraiment, qu'est-ce qui se passe au juste? Est-ce que Nadine réellement akufi na poison ou soit eza crise ya AVC? Bon, déjà il faut koyeba ke non, eza makambo ya meurtre, bon, meurtre te, mais eza makambo ya liwa. Déjà il faut naloba bongo. Eloko eza makambo ya liwa, makambo ya liwa bayaka pena na baconfirmation plus te. Ezalaka oyo toyoki awa, eza bapropos ekei awa awa awa, nde tosangisi esika moko, tomeki opesa mo makanisi na biso. Déjà Nadine Tirbo aza moko ya bato ando ofana na bato mingi. Omoni, tozalaka boye na vie, tozalaka mpe na baennemi, toza mpe na bato mosusu bazalaka visible na bao bazalaka invisible. Donc baennemi ya lolenge moko ya bongo bazali. Et déjà pour un rappel, Norbi Tirbo akendaka fête moko, ezalaki samedi, akendaki fête moko ezalaki na baninga na ye, basanganaki na baninga. Baninga na ye bajournaliste kaka na kati yo te, bajournaliste kaka. Déjà mpona korepérer, nga asolaki lobi na leki na ye, aza petit frère na bango ya suka. Donc nasolaki lobi, je crois image yango, bien que so ebimaki na mwa se mpo na filmaki yango na telefone, mais soki so azalaki makasi ndenge nata mosu napesa bino mpe bomeka koinsérer yango. Nasolaki yango, nasolaki lobi na petit frère na ye, natuni ye qu'est-ce qui s'est passé réellement. Ayebisi nga clair, Naomi Tirbo abeli te. Vi bandeko baretenir eloko wana, atikali kobela te, ni malaise moko quelconque. Ayebisaki bandeko en avant ke non, problème boyeboye na nde koyoka boye mabe. Non, ayebisi bandeko eloko moko te, sauf que Naomi Tirbo akendaki fête le samedi. Le samedi akendaki fête wana na baninga na ye. Baninga na ye wana, ti sikoyo famille, même famille eyelinga kodéterrer te so ezalaki baninga ya mosala to mpe baninga ya quartier to mpe baninga kaka baconnaissance na ye. Ti sikoyo bazodétailler mpena bandeko wana te. Mais au moins oyo ngai nazwaki ntango mosusu ntango ya koyoka na famille, ezalaki ke famille elobi bakozwa bakokota na mozindo, bayeba nani nde atambolaki na Naomi jour, plutôt Nadine jour wana, nani nde ainvitaki Naomi na fête. Parce que même moto ainvitaki ye na fête, Nadine na fête, il faut ye bazala ciblé, parce que ntango moto akufi, ekomaka ke non, baenquête ekomaka kosalama. E baenquête oyo ekomaka kosalama, ezalaka bato mosusu bazalaka saisi momentanément mpona kaka koyeba qu'est-ce qui s'est passé réellement, nani nde aza suspect to nani nde aza innocent. Donc pour un moment ekoma na batambo barecherche ekosalama, vous voyez, à moins que famille ezala un peu douce comme ça. Mais soki eza douce te, omona ke non, ekoma ya moment bato bakokangama, barecherche ekosalama mingi, parce que bakoluka barepérer nani nde atambolaki na Nadine, nani nde amelaki na Nadine, nani nde ayaki kotika Nadine, nani nde apela suku ekɔtaki na telefone ya Nadine. Est-ce que bakozala vraiment na mesure ya kosala mwasi? Parce que tomona ye même makambo ya Naomi eleke nango kaka bongo. Naomi akufi liwa moko ya bien te ya comédienne na biso oyo, mais mesure vraiment ke bazwa boye ezalaki te. Bafamille ezalaka un peu différente. Eza na famille mosusu, omeni toaka boye, ngai na Obertela, il faut toyeba eloko moko. Tokozala ata mosusu na ndenge na biso mwaka na mikili, atindaka na ye mpe code na famille, ape na bandenge na ye badanger nini na bandenge balibota. Mais ntango mosusu kati na ndenge ala, mais na ndenge ya visibilité ya tele, moto aoteka image ya famille, ntango mosusu ya Bertela, vous voyez. Donc oza déjà icône, oza lokola nakoloba nini, oza marque déposée ya famille na bino, parce que okozwa opesaka no mbongo te, mais une fois komba Bertela batia yango na internet boye, lokola bafan balandaka yo, lokola bainternet balandaka yo, okomi lokola marque déposée ya libota na bino. Et oyo akufi oyo Nadine wana, aza moto abandaki koreprésenter libota na bango. Na place publique boye, ye moto ateki nkombo ya famille na bango plus. Et ntango aza moto ateki famille na bango plus, ateki nkombo ya famille na bango plus, aza lokola baoba ya libota na bango. Donc déjà, excusez, na koloba ke non, baza mutu moko, il faut balandela, basala baenquête mingi, baluka bayeba nani natambolaki na Nadine, nani ndamelaki na ye, parce que ekosalama. Ndeko na ye apesi baconfirmation, abi ekosalama bongo. Et déjà, mpo na baaffirmation eza ke mpo na baautopsie nde esalamaki, mpo barédaction ezopublier awa, ndeko na ndeko azopublier na ndenge na ye, ndeko na ndeko azolela na ndenge na ye. Mais oyo eza sûr eza ke résultat ya autopsie, ndenge bandeko bazokoma, parce que ngai naza na baconfirmation te, naza mpe na baffirmation te, mais ndenge bandeko nyonso bazokoma eza ke non, ndeko azalaki empoisonné. Et pourquoi koempoisonner ndeko? Mpo ogagner nini? Ozwa nini? Ata mpe akei po déjà namoni ndeko nga, ntina zwi te ya kofanda libota, ntina zwi te ya kofanda libota, ntina zwi te ya kofanda bandeko bazalaki sur place. Nayoki esika te babi ke non, Nadine Tirbo kuta asomba avion na ye moko, ezalaka na aéroport ya Njili wana, ekendaka France, ezongaka Belgique. Babeti lisolo moko bongo te, babeti nini, lisolo ya paquebot, paquebot moko boye esalaka soki mpe nzela rivière, soki nini, soki mpe nini, eza te. Mais comment kojalouser mutu ya bongo? Apesi kokoma ntina niveau ya kotiela mutu poison yango. Bertane, tofufela boye na mokili, il faut kopesa mutu nyonso confiance te. Surtout monde na biso. Oyo tozali oyo, motema mabe eza makasi. Et pas seulement monde tozali oyo, même ndinga na biso, entourage na biso, il faut koyeba ozokotoye nani. Est ce que moto akotoye wana, motema na ye eza malamu? Est ce que moto oyo mpena tia osekisanga pour de vrai? Eza baquestion faut tomitunaka. Po lelo nde tokomona monde yango lelo boye, tout le monde est suspect. Lelo tout le monde est suspect. Nani nde olongola lelo? Parce que soki Nadine lelo akei car esa ngani otambola ah, vana koma ah, era ndeko mwa mobali, bazomona message ya baempoisonné cuisinier, aza na restaurant na ye, so mpe na Flambeau wana, Flambeau wana na Bon Marché wana, baempoisonné nyonso wana. Eza kaka nini? Motema mabe kaka. Oyo aza na nini? Restaurant balambaka madesu, balambaka soso. Parce que yo empoisonné motu mpo moto alambaka kaka soso. Excusez, imaginez genre ya motema mabe congolais akomi nango. E tozoyeba te wapi nde tokofanda, nani nde tokoseka na ye, nani nde tokolia na ye. Donc ezosala vraiment mpasi mingi ekomona makambo ya boye. Et déjà, pour un rappel, lobi nga alaki na famille ya Nadine Tirbo, bandeko balobi ata journaliste moko te akozwa su image na matanga na bango. Na ndeni? Parce que question mpe yango mpe na ngai natuna yo, parce que on a eu toyoki baekoke balobi ke bajournaliste bakoya na matanga na bango, bakozwa baimage lisusu te. On sait pas, c'est-à-dire peut-être bazosuspecte bajournaliste. Non, basuspecte bajournaliste ekutu mpona disparition ya ndeko te, mais plus eza elelo komosala pasi. Oyebi, journalisme oyo ezalaki métier moko noble. Koyaka ya bainternet yango, nga neti nga boye, na bango vrai, pour de vrai, naza nanga moto ata mosusu natangi nanga journalisme te, mais au moins nazalaki na bamarke moko, bato moko boye na bandeki nakoyeba ata mosusu na nde kofanda boye, kotala bango na bike non, nakozala modèle ya motu X bien, aza modèle na nga. Et tant mosusu ntango nafai na bien na otala sikoyo, natalaka Papi Mboma, natalaka Nolitam, natalaka motu X na bike non, bandeko nde naotala bango boye, bavion nde naotala bango boye, se ifo naluka na kopieki bango ndambo, bien que nakomeki kopersonnaliser mosala yango, mais au moins nakopeki bango ndambo. Et déjà mwa ndenge na bango nde bavivaka, mwa bourgeoisie wana yango topesa mipesa mwa kilo na kati ya mosala oyo. Comment bajournaliste bakemaka mwa Nadine Tirbo? Makambo oyo famille ebimisi te, me bokoki kolobela yango na télévision. Famille eza na makoki te, famille ezolela lisungi. Famille ti ndenge bazwaki ntango mosusu corps ya ndeko na bango, bamemaki yango na morgue, bajournaliste nde bamemaki yango. Famille ezalaki na makoki te. Pourquoi kodénigrer famille ya bato ntina? Tokasi non te, bajournaliste nini bazalaki wana oyo bamemaki corps ya Nadine na morgue? Parce que toyebi ke Nadine bazalaka mpe mwa bakangama mpe mingi na Virginie ya une grande sœur na biso, Virginie Bonganga, je crois, na mama Nganga plutôt. Nayebi te bajournaliste nini bazalaki wana oyo bamemaka corps na ye. Est ce que ozala na banews wana mpo? Bon, déjà kotanga bakombo ya bato ezalaka pena bien te, parce que toza na monde, oyebi ke mona mutaka na compréhension na ye. Mais sauf que baoyo bazalaki wana, bango moko bayebi. E bandeko mpe bamonaki bapremière image ya mama matanga, babi bilongi nini bamonaki. Et plus elongo ezalaki plus, oyo ezalaki plus similaire wana, ezalaki elongi plus ya Pi Roger, oyo elongi emonanaki mingi. Mais Pi Roger, bato ngai na kolongo ya kotia kuna molongo ya bajournaliste te, parce que aza moko ya bayaya oyo afandaki mingi na leki na ye Nadine. Vous voyez, aza moko ya bayaya afandaki mingi na ndeko na ye Nadine Tirbo. Aza moto ota mosusu kenda oyaki ndeko na ye akei, fa ya mbangu aya koassister libota, parce que à part na kokende ya Nadine, maza parmi bato ota mosusu bayaki koassister libota na première instance. Comprendre bainstant ya liboso wana, bango bato liboso bayaki. Mais déjà komona ndenge makambo yango ekendeli, ngai esali nga mpasi mingi. Comment bokoya ata mosusu boyede libota, ata kutu bosalaki yango pour de vrai, que ça soit fausse ou vrai? Boye oloba ngo liboso ya télévision mpo ani? Mais tout d'abord, moto akufi kaka lelo directement, bino boleki, est ce que bosoyi nano na famille? Kaka lelo ya lelo babandi makambo nyonso. E kuna jaka bajournaliste esili, oyesu kote bakoni papa na biso, bakoni papa na bakoni yaya, babandi kotia batitrage ya mabe. Le même jour, yaya nga nakei na telefone na filme, baboyi to filme. Imagine, oncle ya banadine alobi ke non, ye fa betaka 5 journaliste, abi soki abeti 5 journaliste te, ye ofanda kimia te. Ata bakozongisa bino ke nobona filme baimage, mais akobetaka 5 personnes. Donc soki abeti 5 personnes nde motema ekiti. Asiblaki déjà bachaîne, asible bakoma bajournaliste, atie mpena ordre. Okoyeba na y eza wana onene bakobetama. Boluka na liste nde bato ya sida baluka. Lelo oyo napesi longonya mingi na famille Angélika, parce que famille Angélika baboyaka, batemelaka makambo dès le début, dès le départ. Balobaka ke no, toza na besoin ya contribution ya bajournaliste te, toza na besoin ya baregroupement baartiste bajournaliste te. Yango omoni matanga Angélika ekomaka na suka, bato base détachaka plus, parce que famille ezwaka responsabilité bango moko, baboyaka buzo bagenre oyo ekoma déjà. Soki mpe famille ya Nadine bakose retire bajournaliste, ngai naomona yango bien, parce que bajournaliste lelo mwa abi ekomi makasi. Tozoyeba su te respect na bamort. Omoni bandeko bakufaka wana mpo totalaka respect na bango ezalaka makasi. Ata mwana ya 16, ya 5 ans, ata mwana ya 6 mois oyo ezaki bakokende bo na motu, soki nayebi te, soki deja ozwaka ntango komona yango, soki policier to militaire azoleka wana, azwaka te ya kos'incliner. Pourquoi? Parce que azopesa respect na motu akei wana, parce que akomi koconsidere lokola ancêtre, lokola motu akefanda na bancêtre na biso. Motu akopesa message oyo euti kuna, akomisi mpe kote oyo. Donc baza bato faut topesa bango respect ebele. Mais to torespecte bango te, ça fait tellement mal. E komona libota oyo eperdre motu aza moteya mpo na bango, eboki epesa bango mpasi ya lolenge moko ya bongo. E ya risque eza sikoyo nini? J'ai peut-être peur ya komona makambo esalamaka na matanga ya Eveline Kamo Lopez et se répéter. Ah, po nde naomona étation bajournaliste baza nango, bakofilme na douche ya banadine. Mais nazoma makambo eza vrai, bajournaliste bakomi na possibilité ya kosala makambo wana. Donc nyonso bamema elema bakisa bato apoto bana bake bosoli bien, bosali bien. Mais or bato wana baotia biso na berere, tozoyeba te nini tosala. Oyebi ngai aloba yango, jour balongola YouTube, jour toti kosumuka chaque jour. Tosumukaka na titrage, tosumukaka na miniature, tosumukaka na makambo oyo tolobaka biso moko, les contenants oyo eza bavideo eza na kati na biso. Donc eza babiloko oyo eza, il faut tomeka kochanger avec le temps. Meka bandeko batina ezosala bapolémique oyo, bana kobaye bapolémique na biso oyo, bana omona kenda bakoma na besoin baémission eta mosusu ya bacuisine. Ndeko moko belubu aya asali elubu na ye, bango tala ba biloko belubu. Ndeko moko beta mosusu azwi mwa elamba moko, bandi kogumbagumba ngo, baye kotala biloko ya bongo, ke baya kotala babilamba tosala oyo. Omene communauté oyo ekochangeaka, yaya. Dans 5 ans, communauté oyo ekochange habitude. Dans 5 ans, communauté oyo ezala so na besoin ya babuzoba te, parce que avec le temps omona ke non, Congolais akomi kobima na buzoba maleme malembe. Vous voyez, nete so osala oconstate lelo mwa bongo, Congolais akomobima na buzoba malembe malembe, eloko mobima na buzoba malembe malembe. Oyebi kala awa ezali biso bacongolais toyaki manipulé par bapoliticien, bapesi oka mwa 1000 francs, 2000 francs, bapesi na polo, oke mpe opesi voix. Mais lelo nde Congolais azwi conscience. Yo koyo imagine politicien komalmene ta mosusu Congolais moko boye na polo kaka ya 2000 francs, nani esimba te. Donc lelo mpe pozwa moloko nga boye, Kevin boye, nafandi boye, politicien moko ye boye mpo corrompre nga, fo nayebi te, nayebi te, fo na paquet na yo ya makasi, e paquet na yo ya makasi tona mpona banda kosoutenir ye, fo natala projet na yo eza nini. Vous voyez? Donc avec le temps, communauté oyo etalaka buzoba biso osala oyo, bakochange ezaleli na bango e baota so babuzoba oyo te. Tomeka mwa moke kochange mosala, parce que journalisme oyo ezalaki métier moko noble, noblesse ezalaki makasi. Mais komona buzoba bango ndenge ekoti, eyosala mpasi makasi. Et je me dis, ntango mosusu ke non, ngai mosi akobakaka na bango ifasike yango, mpo mosala ifasike eza susu te, mpo baparvenir baye trop na makambo oyo, ebuzoba elati makasi. Donc nayoba susu koloba nini. Kevin, tokutana likambo olobi ya buzoba elati makasi, likambo ya batitrage wana. Oyebi, auparavant to mpo nga ma nalobaka, nazala na nga youtubeuse te. Donc na kota mpo atalaka batene te, babosa tene te, bapiaker basololaka bien te. Yango mo tokota ba YouTube. Parce que motema mabe. Baza mitema mabe, voilà le mot vraiment qui convient. Omoni, donc yango tokota ba YouTube mpo babosa YouTube bazalaka mitema malamu, basololaka bien. Mais ntango nakotaka YouTube, so na barédaction, titre ezalaka normal, okokoma mpo journaliste akomaka makambo ayoki, befe oyo akuti. Mais soki nakoti YouTube, natie titre normal, bato etalama te. YouTube elinga batitre moko boye, peut-être bayebi so moto babundi, mais moto eloko babundi, etumba, biloko ya bongo. Sikoyo nazalaka vraiment na difficulté mpona koka batitre lolenge wana. Sikoyo ngi natuna, déontologie wana euta nano wapi na makambo ya YouTube? Ke bachroniqueur nayebi te soki esalamaka monde entier. Toza kaka bachroniqueur ya biso wana na République démocratique du Congo, esprit wana ya kokosaka batitre mpo bato bazwa moya kotalaka baémission. Oyebi, ntango olobi eloko na se référé na eloko moko esekisa mpe na yo moko na bandeko baolanda biso. Communauté congolaise, on a du mal ya kosoutenir babiloko oyo ta mosusu ezalaka ezodégage solo moko ya bien. Eloko edégage solo mabe nde mpesi omona foule ya bato esalami, ocomprendre? Donc tos'adapte na comportement bandeko bazalaka libanda na internet, parce que so otali au début, ntango bakongo mikili ezalaka Kongo mokili te, mais Kongo mikili, donc bachaîne minene minene oyo baliaka bamoko YouTube ya ebandeli bazalaka, omonaki na banda kotia batitre normal, vous comprendre? Mais avec le temps, Congolais lokola alataki mwa niveau ya bassesse ekomaki makasi. Baskizinga mpona ntango nalobi wana, mwa niveau ya bassesse ekomaki makasi, Congolais akomi kolinga plus yango. Omoni, so otali mpe kosali constat, omonaki baémission sans tabou yaka su impact mpena te nde ezalaka liboso. Pourquoi? Parce que Congolais azalaka un moko so ase regroupe na eloko moko, soki alembi yango, aotika yango na triste sort nango. Et la preuve nde omonaka Lufu mpe yaka su impact te, Dubai mpe impact esili, Turquie mpe malongo eza esu te. Mpe so Congolais asanganaka mpasi, buzoba ekomaka e bato bakaka conscient, bamilongolaka na esika wana. En plus, place wana esilaka valeur déjà. Napesa exemple moko typique. Nauti omona publication moko lelo na page moko ya monene, kombo nango mpe naotanga, La Mama apublie. Yoka publication asali e semeki national, oyebi ye, mwasi ya pasteur Joel Francis, bapublie. Ye mikolo tobenge le prophète le plus populaire en Instagram. Joel Francis ye wana ye na miso akangi makambo kote kuna. Le vieux mikolo oyo bolingo makasi na mare, parce que niveau bolingo eza makasi mikolo na mare, baluka balinga baganye, bazwa mwa attention mingi ya bato bacongolais. Et puis alinga communauté congolaise bamesana na mwasi na ye, viki aza étrangère. Oyebi, eza na prédication moko ya mikolo oyo, mare alataki robe moko ya pembe awa. Tala place namonaki Congolais aza ndoki na publication tosalama wana. Ndeko wana abeni ba image ya koto, encercle yango mpe alobake non, kaleso mbe atu libanda. Zwa sikoyo niveau bato base regroupe na publication ya lolenge moko ya bongo. Oh, asiki bapublication ebele mpe wana niveau baj'aime ya bongo ezalaki te. Omona baj'aime, omona bacommentaire ebele. Or yango nango toloba awa, y aura un moment oyo eza ekongolo abima na buzoba, ose base so na buzoba te. Akomoluka sikoyo ke non, baémission mo lokola ngai na Bertrand tofandi boye, toloba ke non, koyiba eza mabe, koboma eza mabe, kozwa eloko ya moto eza mabe. Nde place wana sikoyo bakongolo banda kofanda sikoyo, mpo makambo ekochange avec le temps. Tozaka na monde oyo, me monde oyo ministère na biso ya média mpe communication bakogere na bango yango te, parce que eza bango site ya bato ya mondele, ya bato américain, ya bato asala makambo na ye. Ye moko ayebi ndenge agéraka makambo na ye, yebi ndenge asala makambo na ye. Ye moko akangaka bato, bachaîne ya bato awa par rapport ya respect ya règlement ya communauté. Soki orespecte te, nde bakangi yo. Mais soki respect eza nango, okende yango normal. Bato nyonso bacomprendre ke non, na bapublie mutakala te, na bapublie boye te, pour ne pas bakanga chaîne nanga. Lokola bato barespectaka bacommunauté wana, bakokanga bango te. Mais sauf que lokola bakokanga bango te, avec le temps, soki ntango mosusu kende gouvernement biso akozwa ntango mosusu, akomeka mwa moke kocontrôle eloko oyo. Akocontrôle yango te soki na bamanière nini bakocontrôle yango, keno nani alobaki nini to mpe apesaki image nini na bandeko baza libanda, pour que toyeba soki élément wana ekozala toujours en ligne to mpe élément wana akoki kolongola yango. Donc eza biloko, avec le temps bakanda kolandela yango. Donc voilà oyo tokoki koloba. Mais Kevin, tozonga nano sur makambo etali babase, parce qu'on a fait un remarque que babase ekomi trop na makambo etali matanga. Toyebi ke matanga ezalaka place moko ya mawa, place moko keno tozoya kokabola mpasi na bandeko na biso bakufeli wana, toyeba mpe koréconforte bango. Mais likambo ya mpasi ezaki, ozomona bato bazotonga na ebembe, moto esi akufi, basaleli yango base, bakoma obimisa mabe ya motu wana ya kala. Omona motu babimi sika, moto na likambo ya Angélique, ntango akufaka awa, ekɔtaka ti basara tola bakotisaki bango na makambo yango, ekomaki bakomi koaccuser bato misusu makambo na makambo ebombana, bakomi kobimisa yango. Je ne sais pas, ata bino moko, base ntina ebembe, toyebi te pourquoi babiloko ya bongo. Bon, déjà ndeti nga, kotonga bato, kotonga matanga plutôt, mowei, nga nakoma komona yango normal. Pourquoi? Parce que motema mabe ekoma oleka makasi. Congolais développé niveau motema mabe moko, nayebi te so napesa yango nkombo nini. Bato bakoma kaka soki basangani, bayeta mosuki nani boye akufi, bakoma soki moto akufi, supposons opesaka mo typique, ndeko Patrick, ntango mosusu akufi na 10 heures, na 12 heures basali groupe ya cotisation. C'est comment moyen na bango ya kozwa mbongo. Na biso bazali groupe ya cotisation, ezalaki même regret. Lobi namonaki ndenge kaka ndeko na biso, grande sœur na biso Nadine Tireba oti kokufa, eza na bandeko moko esi basali bagroupe ya bacotisation, basalaki na baréunion lobi ya bajournaliste. Oyo ezali chose moko étonnante komona ke ndeko akufi kaka lobi lobi, basali bango bagroupe lobi, bandi kosala baréunion au niveau bade kosatali ke matanga moko eya. Biso mpe tozala, biso ta mosusu loka tomoi vi wana kuna liaka balaka na ye kuna kota bacomédien, biso mpe tobanda kocréer makambo na biso, tonolia balaka kote. Mais or eza biloko esala mpasi. Déjà avec le cas ya sœur oti oloba kombo wana, akomelanga déjà na programme, natangaka kombo na bémission na nga te, donc kombo mpe na kotanga na nga te. Mais sauf que eza makambo ya mpasi oyo ekomaki. Donc pour ne pas koaccuser bato, eza oyo ekomaki, esi ekomaki, eso esalami, esi esalami. Bon, Nzambe kaka nde ayebi oyo azobongisela biso. Donc voilà. Ok, Kevin, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Là, nous devons retenir. Est-ce que tu as un moyen pour faire news, tu as un programme, ya matanga ya ndeko na biso Nadine, lokwa si babengani biso ya ba journaliste bali tokoma suka te, parce que toza bato aussi to Famille ebengani mutu te. Au moins il faut tobongisa mwa moke place wana. Famille ebengani mutu te. Famille elobi yango bien, ndeko akoya kocompatir na libota sans caméra, baotenir rigueur te. Akofanda wana, soki mpe akosala soki nini. Imagine toyaki na Naomi Eyaba, yasa Naomi Eyaba, ata kosima telefone na maboko, tolingi na biso te, okoki mpe koenregistre biso, parce que bazo na confiance ya bajournaliste te. Bayebi comment est ce que bozo besalamaka na internet. Na donc bango bazali kuna monde internet te, bacomprendre ata mokie batitrage, bamoni makambo, bamoni internet, bacomprendre ke oyo eza monde ya buzoba, bakomi kobanga na bango. Donc soki bandeko bakoya kocompatir na bandeko, déjà référence eza référence, bato nyonso bayebi. Eza ke soki okomi na Lemba Super wana, okiti na Régie des Eaux, oti mpe Banadine Sebo, balakisa yo oza motu oyo bandaki kotala ye na écran, oza motu oyo osepelaka ata mosusu ndenge bandaki kosala mosala na ye, omeki yango kabolama wana libota. Biso tokozwa, topesa numéro oyo baki babenga biso, eloko moko te. Moto aza na contact direct ya famille, abengi famille bango moko. Soki contribution, soki nini, basali na bango moko, bapesa association moko te mbongo. Tozobandela yango, famille eyebi kozwa contribution ya association moko te, ekozwa contribution ya motu moko te, parce que déjà bopanzi bango sango na début ke non, bazozanga bamoyen. Or bazangi bamoyen te. Est ce que bayesinga clair? Est ce que famille ekembaka ezala lokola ya biso? Balobi yango clair. Bana Lemba mpe en plus. C'est ça, na Lemba mpe bato bakembaka nango bazali. Bazali mpe. Partout. Bana. Bazali partout, bato bakembaka bazali, parce que toyebi makambo nde tamboka na Kini, yo oyebi. Mais na ndenge na moleki libota na nimi te, libota ezokemba. Mais est ce que pourquoi koya kodivulguer bafausse information na nkombo ya libota ntina niveau wana? Donc déjà libota komi kose méfier na corporation. Et oyo eza important eza ke non, lokola tolingaki grande sœur na biso andeki kosala mosala, lokola tolingaki yaya bandeki kosala mosala, toke tokabolama na famille na ndenge ya sa caméra. Soki bakotolérer tofilmer, tokofilmer. Mais soki baboyi na bango, tokoforce bango te, tokotenir bango rigueur te, parce que biso mo nde tobebisi. C'est pas kutu bango nde bacréer makambo, mais biso nde tocréer makambo. Donc oyo esalami, esi esalami. Et déjà mpona bandeko balingaka nga, namonaki ndeko moko l'autre fois akomeli nga na page ya bino, atalaka baémission na yo, mais nayebaka numéro na yo te. Donc numéro ezali +243 89 19 97 606, +243 89 19 97 606. Numéro na ngai yango wana, mpona bandeko baka na besoin na ngai na page Facebook na ngai ezali Kevin Mohamed, journaliste officiel. Donc bandeko nyonso bakoyanga wana, tokoswana bango comme il faut. Et déjà fona loba merci na yo Bertelan Ntumba mpona invitation, et il faut naloba su merci na boss Jores Mboni. Bandalakanga bakalanga, babotolanga telefone, nazwi telefone oyo wana mpe ekwei, nazwi su mosusu. Boska Tilo alobaka eloko te, oyo mpe nakokana ekweya, ngai mo nakokana ekweya, mpo basi alobaka su eloko te. Donc nayebi te soki bos ngai. Patience, otanga livre ya bakupe te. Bon, Jires Mboi, nayebi te soki nazalaka na elongo bato bakabelaka te, nayebi te soki bozozela nakoma nini oyo, nayebi te. Bon, toutefois eza nango kaka, eza nango makambo ya temps. Nayebi ke avec le temps nafongoli saki, nayebi ke avec le temps nazwa mpe kaka mbongo ya boss Génial, boss Jires, nakotia na saki yo. Donc voilà mpe oyo tokoki kosola yango wana. Voilà, merci beaucoup. Ok, merci Kevin encore une fois de plus pour votre disponibilité. En tout cas, toyebi toyambako de temps en temps, toyebi ke toya sumba la nsima avec un autre sujet, une autre actualité plutôt, esala biso vraiment bien mingi koleka. Babi, merci à toutes les personnes qui nous ont suivis avec beaucoup d'attention. Merci vraiment à Roméo Moutiane qui était derrière la caméra. Merci à NK Pro, le grand réalisateur. Merci aussi à mon boss Jures Mboni depuis aux États-Unis. Babi, mon cordon Hervé Kabamba, cordon salaka nga abi na nga kami te na osepe. Donc nayebi te, telefone wana ovandaka. Pour namonaka we code mo euti pa cordon Hervé Kabamba, mon cordon. Babi, un grand merci na baabonné nyonso ya Congo Source. Babi, le devoir est très simple, il suffit simplement de vous abonner massivement et d'activer la cloche de notification pour bo ba j'aime, ba commentaire na bino esala biso bien mingi koleka. Bolandaka toujours émission, hein, La Source de Star avec Bertrand Tumbala Douce, ekozala bien mingi vraiment koleka. On se retrouve prochainement, bye.